Merci d'avoir choisi Congo Buzz Télévision pour vous informer à temps réel, chers internautes. Bonjour et bienvenue à votre magazine Qu'en pense les Kinois. Tokiti lelo na marché ya Zikida, précisément na ka on atra place baté kaka mabaya pour na ko échanger na ba maman, ko e bandenge nini baté kaka, ba difficulté nini ba rencontre ka komeka un peu ko échanger na bango, pe ko e ba comment ba évoluer ka na marché oyo. Tout de suite, je vous invite bolanda ba vi na bango, moko na moko. Mbote mwa na ya mwasi. Maman, tu quittes les lots dans le marché de Bino Yazikida, précisément na quand on a trouvé place beauté Kakamabaya, pour na quoi échanger na Bino quoi, ben dingue ni ni bo évolue à ka ah na Wenzo. Bon, awa Wenzo Mabaya, pa maman, biso ba maman na ba papa ndé doté kaliba tozo souffrir. Pour na nini bloko tozo soma na dollar biso doté kana franc, okoya beauté ki biloko mbonge kufio, tanga tozo ba responsable ba maman mikolo tozo ba ba 5 et tiki banda tozo ya, tozo le la mbonge zo kufa biso. Et puis, place à consommer la mabaya et la rassou sur penalty. Tu comme à consommer la mabaya manœuvre et comme ni usine amener tout ce qu'elle a encore à Congo Fitir. Alors, Congo Fitir a zoa qu'on exagéré pendant qu'on te cabillo qu'on parle à biso. Donc, billet bilo qu'on a ta ouan y'a pas malongo la kate. Ozo somba bilo qu'on coûte un peu bilo qu'on a kati à copola y'a mabé. Donc, tozo lela à tous à la guine à 200 dollars, 300 dollars, aux autres à 50 dollars. Taraka pembo quand on tozo en go awa dollars, soke teremi et kita kate. Tozo souffrir. Et puis, bisika tozo teke la biloko eza bisika batu na mapango. Tozo na place ya koteke la tete wana espace te. Bisika tozo teka mapanga batu, telma ba mona ka biso nde tozo teka ba place na bango mikolo mukeka ka ba matisi. Mikolo mukeka ba matisi. Do tozo souffrir l'état a matisi siko ba place na bango pour eza mapango na bango to teka na kati ya bisika l'état te to teka na mapango ya batu na ka on atra. Sûrement, on a des gens qui ont des prix, des prix, des prix, des prix, des prix, des bénéfices, quand on a des gens, ça ne va pas. En tout cas, tozo kufa. Tozo kufa, ba mame bele ba vana banda kumbonga koteke la izate. Tozo kufa nde ba matisi biloko, donc mwaye zate, tozo kokate. Telima to mesana, tam zo zana mwa 50 dola, zo bunda kakapo, bana bazanga tama tembelete, bazanga pondute. Me pasi, tozo soufrir. Do l'état pe na ta la biso li kambo pe na bunde la biso, tozo nyo kama likola dollar, dollar. Dollar nango pe pa na biso na mboka na biso awa, ba ye la biso, ka biso to mona kate nini te, kaso ba tiye li, do soke telemi, telemi, e kita kate, kaka lobi lobi ba kosi biso dollar e kiti, ezela ki na 20, de sa, ale bazongi sa on avait ka ndenge telemi wana, pasi na biso kwa yango wana. Nayango difficulté primordiale ni bozo rencontrer difficulté o eleke li bino na sika o difficulté ni bozana difficulté na biso ezaka ka passe ne tozo somba biloko ba izine belé e kangami kangami ba nyoso ba taxi bazokoka ba taxi bazokoka kufuta te ba izine belé kangami ba taxi bazokoka kufuta te do totika lika na leader ka muta termisi pena bwa awa ezaka Congo Fitir siko Congo Fitir pe en tout cas passe tellement loko la zaka yemoko donc ateka kana dollar ata koli ya muke ata biloko na kati okata koli boy et pa na échange za la rate réduction za la rate zo kaka kende do difficulté to zana ngoka na dollar dollar. Na yango so ki koloba liloba moko liloba ni oki koloba na gouvernement ya mboka na biso ezola ndo na minute. Bon liloba moko kana sana ngo gouvernement en tout cas yo kira biso mawa. Ayo kira biso mawa ata la biso li kambo yo biso to so ma biloko na dollar to zo teka na franc do to za perda to zo souffrir ko tang za bana mikaka tan makambo ebele do ka bunde la biso li kambo na isika ko teka to teka na mapanga batu alu kira biso se passe ko tia biso tam to ko vivre bien mais bo ebina to zo ko kate. Merci maman. Merci banana. Bote mwana na ngai. Maman, tu quittes le long de marché à Zigida, précisément place Boté Karamabaya, pour na komeka koyeba ndenge nini bo fonctionnera na Wenzo. Ya solo mwana na ngaka ndenge mama uti koluba. Toza na difficulté makasi. Eteke lina biso tozo teka na bapango ya bato. Tike ya leta ezawana. Taxe ya ba ma ya ba kolo bapango ezawana. Toza ko san sortir te yaya. Toza ko san sortir te. Kandenge mama aluba kili susu. Makambo yango ya to ya dollar. Tozo somba biloko na dollar, awa tozo teka na franc congolais. To ya dollar eza eleve makasi tozo kokate. Osombi koli saka 150 dollars, oye koteka na franc congolais, o perdre mbongo na yo. Na yango, tolingi to yeba, ba difficulté primordiale ni boza nango. Bozo teka na espace, espace ya lopango. Siko bo takso bo futa, wana bo futa wipanani. Tozo futa taxe ya l'état et pa ya bato ya l'état bayaka ko kongola chaque jour ba kongola kambongo ya ticket.
Na yango ndenge dollar imati na ba prinde imati si omo bino pe bo mati si est-ce que bozwa toujours ba bénéfice ne bo bandai kozwa kala to ba bénéfice eza penza te difficulté toza na yango ba kilia na biso soki eloke lokola ba mesanaka na to ya dollar na 92 donc biloko nyoso to teka kaka na to ya 92 donc soki o matisi net la tezala ki 2500 na to ya 92 ndenge to matisi na 3000 bazo somba te balingi kaka na 2500 la te ya 5 mètres eloko da difficulté mondiale to zana et prix mondial to zana yango yango wana na yango soki koloba liloba moko na gouvernement liloba ni kozala ni ya solo na sengi na gouvernement na biso ayoki la biso maua papa na biso président de la république Tshisekedi tolingie makasi ayoki la biso maua biso ba mama na ye tozolela espace ya koteka biloko na biso tofuta taxe ya l'état tofuta pe ba kololo pango tozaku s'en sortir te ya aloki ayoki la biso maua aloki la biso esika ya koteka mabaya merci maman mbote mwana nangai maman lelo to kiti na wenze na bino ya zikida précisément place ba te ka mabaya pona koyeba ndenge ni bo fonctionnaire na wenzo merci aya na wenze na biso mabaya en tout cas tozala mwa difficulté makasi pona ko fonctionner na musana na biso pona nini eno ya liboso na loba to ano na wenze na to te ka mabaya te ya liboso to ano na wenza mabaya penja biso moko babiko wenza zigida po komba wenza zigida mabaya etambola partout mais toza na wenze penja mabaya penja ko wenza mabaya zigida yango ezati toza na wenze te tozoteka na mapango abatu ba difficulté zebele so tellement tozoteka pe na mapango abatu tozo futa mbonga tiki ya l'état pona ngai Nazo senga l'état et pas pesa le gouvernement et pesa biso wenze oya biso ya mabaya. Po soki toza na kati ya wenze na biso to kufuta ba taxe, to kufuta na biso baba ba ni makamba to ba droit to ba senga kapona pona mesa to kupesa to biki na ina nene na biso to pesi, to vande to pesa ka mbonga l'état. Mais na moment oyo toza na difficulté po toza na wenze mabaya ati. Kunja mabai zati. Na yango tsuki tumiki koyeba, boza mapanga batu, bataxi obofuta, obofuta epa banani. Tofuta epa bakolo lupambe, taxi obzo tofuta kana lete zaka tike. Mais bambongo tofuta banda nani janvier ti décembre tofuta epa bakolo mapango bangumu. Po mapango eza ya bango, ndango tofuta epa na bango. Si au moins ndenge bosomba bilo osher, bino pe bomatisi, ba bénéfice na bino ezaka rande ezala ki to échange. Ya ya bénéfice kudu moya kuta koloba kudu zate li baye zaki bien zaki dollar eza na 92 wana koyo kosomba lo libaya na yo oteki omune pe mwa bénéfice no po wana penza to bala kotangisa bana na biso tozo futa pe papa zuno mbongo to futi mbongo ndaku kolia makambu nyonso mena moma oyo banda dollar emata toko kakalisu ko futela bana ba classe té okoyede papa ndeli ke papa za na mbongo té ngana zota mbongo na pesa mbongo ndaka ya kozwa pesinga ezate po dollar fasté mateli dollar ekomiti na 200 alors na 200 wana seke ezo pesa biso passe soko ke ko somba biso somba kana dollar oye awe ko teka ona franc soko na franc na eto zo teka ngo po na moment o dollar ekomi na 200 000 la cha 5 mètres normal mais photo tsango na ba 4500 alors ba client ba olinga na ba prix wana ti soko te la ta 5 mètres na 4500 client ko linga ta ko somba ta leka kei seke il faut kitsa kana ba prix bo banda ko somba liboso na dollar eza na 92 to bale kotela ba 2500 bazolinga mika na 2500 normalement pe ata na 3000 soko te ki o resikte o ko somba chevo na izini chevo moko zo mala 7500 oya a soko te 12500 balingi te se tozo te kaka na pro to somba kana izini tozo te kaka a ka bon e msu tozo boma mbongo soki pe nzamba sali o ngolo zongi simbongo mais ko zo penda benefice en tout cas tozo resine na le côté tozo resine le côté Na yango liloba ni oki koloba na gouvernement concernant situation. Bon na rosenga bien na gouvernement na biso ba yoke la biso ba mama ma watoza ba mama. Soyo totali na bamboka nyonso na kata ya mboka la mukina so bamboka so toke na ba États-Unis toke na ba Europe bamboka ebele ba respecta ka ba mama. Eh mama leli il faut gouvernement yo kape ma weta la pika ba mama bazo la tika tozana solution pour na ba mama. Ba yoke la biso ba mama ma ba pona nga iloko na liboso ba luke la biso na no wenze oya mabaya ya biso moto za na wenze na biso tozu ba mesa
futi ba droit le temps surtout vendre tous teka et puis les cambo ya dollar ndé liwa dollar ndé liwa batela biso no les cambo ya po banda pe to botama to miko dollar na koma na ba descente so na ba desa to ko vivre ndé ni na bonga dollar ebele bele boy to ko vivre ndé ni ba mona teke to zo kufa to ko ko tang sabana te to ko ko li e komi passi o ko za ta o teka ta mo 20 000 ko na ona wenzi o zo ko kata ko sala wenzi te en tout cas gouvernement penje tale la biso no makambo mi balé li kamba dollar ba kiti la biso dollar ba luki la biso pe wenzi ya mabaya en tout cas pona ngavuma na suki ka wa. Merci maman. Merci moi la mère. Oui, bonjour madame. Pourrais-je avoir votre nom s'il vous plaît? Oui, on m'appelle Monsieur Mayang Nkanza Joseph, président du pavillon bois marché Somba Zigida. Aujourd'hui, nous sommes descendus sur terrain pour essayer de discuter avec vous et savoir comment fonctionnent ces marchés. Étant président, sûrement vous êtes en mesure de nous expliquer. Oui, justement, je suis disposé, mais je préfère parler en lingala, car 80% de la population congolaise comprend du mal les Français. Donc c'est pour leur faire comprendre ce que je veux dire. Bon, marché, Zotamola, n'a pas de difficulté, Bélé. Kozanga nanu esika ya koteka ezali. Ba mama bazoteka na ba conditions difficiles. Pe l'état zo sunga bangote par rapport ya ba concurrence déloyale oyo bazana ngo ko faire face na ba grand exploitant ya banzete. Donc c'est seulement ça d'abord. Ce qui pose un problème ya loyer. Taxe au bozo futa bo futa ngi pa banani. Taxe ken la kana l'état. Tango to rekote yango et ke pa mama dimsater. Tant que vous avez vu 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 que vous avez rencontré dans le marché, vous avez vu que vous avez vu que problème avez vu que vous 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 loyer vu que vous avez $10 ata $5 vu que vous avez vu que vous avez vu que les autres problèmes économiques dans l'ensemble. Mais le loyer est un peu cher par rapport à la situation. Mais ce qui est l'état pas joué, c'est qu'il y a un peu de mal à l'âme, vraiment. Nous étant président, il y a un peu de mal à l'âme, gouvernement et un peu de mal à l'âme concernant le sujet. Bon, pour le gouvernement, il y a un peu de mal à l'âme. Mais il y a un peu de la vérité, il y a corrompu. Il y a un peu de mal à bakonzi baza complice ya passe tozana ngoto yebi bango meto kotanga bakomote na boye komo bazo sala politique na pavillon bois do bakonzi baza la honnête po basonga population a peine nanga na lancer ngwe pa bakonzi. Merci. OK, merci beaucoup. Eh mbuti mama leo to kiti na wenza zikida précisément na wenza mabaya pona kosola na bino bateki pe koyeba ndenge ni bo fonctionnaire na wenzo awa to teka ka na wenze ya zikida. Ma bien yonka wenze ya zigida po eza attaché na ba wenze ya ba épice na ba madesu. Mais biso toza un peu à l'écart. Po toza ka vraiment na espace ou ya biso mokote. Toza na kati ya ba parcelle abatu. To foute la na kati ya ba mapango abatu. Pi to teka na balabala. Donc, difficulté na biso eza. Batu msusu ba yaka na ba mabaya na libanda ba ye ba teki awa. Na ba prix haut bango ba lingi alors biso ba prix haut to zo teke la AM susu ko ko mapasi po baso mela biso po menuzer ta ngazo ke ngo so mamba mona muta zo uta na mona mboka akosoma na ma prix ya se par rapport ya biso ba to zo so ba pe pa bango o bazo ila biso sûrement ndenge ba te kela bino na prix alikolo bino pe bo matisi est-ce que koko so ezana ba bénéfice na bino to bozo gagner nde bo banda ke zo li boso en tout cas biso personnellement to matisi comme tel te mais na ko ikolo ba ke to diminuer bénéfice na biso. Donc, si tu as un M sous 10 000 na koli ou yo somba, pour ça de façon que tu as 6 000 à 5 000 pour que tu aies un menuisé. Tant que tu as un lela, tu peux dire que tu as un peu de temps, tu as un peu de quelque chose ou yo ko lela. Tu as vraiment temps, mais dollar et mati makasi, biso tu as une difficulté par rapport à ce que tu as un peu de temps, mais tu as un peu de pourtant, tu as un menuisé, tu as un lela, tu as un peu de temps. Na yango etant moté qui l'ilobani au kikoloba concernant situation bozo vivre. Situation bozo vivre exacte donc il va fournir ça bah mais quand un peu qu'au là par rapport y a dollar bah qui t'es là biso moi monkey. Pour na Congo futur place to somme la bah mais bah y a bango bah t'es kaka na dollar. Alors na tout on a local les airs l'icolo donc biso bozo t'es kana bah difficulté makasi.
Alors, ce dollar est là, c'est où alors ce bâtiment est en franc? Tokoza la na moi facilité ko teka pobiso teka na fa metan o lingo ke ko somba o ke o sombi kuna na dollar ezana mususu ba deshe mususu somba na dollar na fa mais o somba na fa mais baza ko ça l'équivalent par rapport à dollar ndenge komi donc tozo somba on a pris à l'ikolo makas ko teka ezana moi passe mais ezaka musala o so message nango musala mususu pe za tete o bunda bunda ka ndenge na pouvi ko zwa ta moi ya muke kaka. Merci maman. Ouais, merci beaucoup. Et madame ndeko tokiti lelo na wenda zikida pona kosola na bino pe ko yeba ndenge ni bo fonctionnera na wenzo. En tout cas ndeko nanga mwasi wenzo oyo tozaki na biso bien makamuna so yando leka kitoko na ba mama wenzi tozaki pena toujours kitoko mais lelo yo to comprendre ba yeli biso soki ndoki mo soki ba ni soki pe nani yango ba yo bwa kila biso na kishasa ba noteka ba remorque ba detail moko moko. Mukolo moko tena kata mabele o makambo esalama biso to botami awa na mabele o zikida bakoko bakufi batiki biso na bazikida en tout cas makambo ezole kila biso na kata mboka na biso en tout cas mukonzi ya mboka soka zali koyoka biso ayoka makambo oyo oyo zali koleka na kati ya zikida tolingi kimya ete bakonzi pe basirituve pe na kimya mboka oyo. Si vous avez un peu de temps, en tout cas, vous avez un peu de temps. Tout le monde est des autres. Je vais vous donner un détail. Si vous avez un peu de temps, est-ce que vous avez un bénéfice? Vous avez un bénéfice ou un bénéfice? En tout cas, pour un bénéfice, il y a un bénéfice. Il y a un pénalité. Parce que tout le monde est en train de se faire. Si vous avez 6 000, excusez-moi, tout le monde est en train de se. Il y a 6 000. Si vous avez 10 000, vous avez 10 000. Vous avez 10 000. Mais il y a 4 000. Vous avez pris un prix et vous avez pris un prix. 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 Vous avez pris un. En tout cas, merci à la parole au Pessingaï. Et que tout ça, le président de la Mayangi, président de la Bissou, il y a Katia Wenzi Mobimba, ou à Simbi, vu de Kinshasa à Zigida, tout ça toujours dans ma boucle, tout ça toujours dans Simanae, tout ça prier, tout ça prier, tout ça prier, et il y a pour la Mine, le Balongwa, tout le monde a bangoté, tout ça la Bissou a bangoté, parce que vous avez Wenzi, sous Kalanga, le Balanga, Angoana. Vous avez compris. Foko, si Foko, en tout cas, Mokonzi a si Foko. Déjà, tu as eu un peu de temps. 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 Tu as eu une crise dans la Katiyamboka. Tu as eu un peu de. Merci, na sepe na bino makasi. Maman lelo tokiti na wenza zikida précisément na wenza na pavillon mabaya pour na ko échanger na bino pe ko yeba ndenge ni bo fonctionnera na wenzo. En tout cas, comme fonctionne peut être dans autre la passe. Mikolo nyonso yo vente za malonga te. Si tu nande to yokota mamba ba confinement awa. To to e moi line nge ko mama mke ba tu ya nini o ya izinyo yo ba ye awa. Ba ba ote ka biloko na pri a c. Ba client nyonso tu ba komo kende kuna. Biso moi to teka exacte. En principe ba tien biso ka pembe ni awa na ba commissionnaire na ba client ba to ba ko so ba ko komo kita na to teka ndeni. To ki ko e ba kombo izina. Ici dans Siforco, bah une des cobos, ma pédalette par exemple, ils sont sortis au Teka Libaya, ils sont à 2500, bah on va au Teka na 1000 francs. Si quoi, tout n'en a non client à Rokende Wap, en Luka, place ça sont bannés na place moi y a c, ils sont montés au Teka Zaite. N'ayant étant maman Moteki, l'Ilobani au qui colancé na gouvernement concernant situation bozo vivre. En tout cas, tu as un gouvernement atale la biso non likambo, azu la biso solution. Pour mambo et zalakate. Biso to vivre bon. Moutou nyon sotoa zala place, soit azoteka, alukata moi mikie naye, aebandeni a koiko vivre. Mais si qu'on a boy, to sa ndeni. Gouvernement tele me la biso likambo, pour biso toza, na maroki olanda kuna ba chienne belete, po ba samba na moutambongote. Biso ye mbongo na ye o yaza na oye biso, eza mouketa kaka, mikolo, o sa ndeno lo bandeni, yaza mbongo na ye. Merci maman. Merci. Oui, bote. Papa lelo tokiti na wenda zikida précisément la pavillon mabaya pour na kosola na bino pe koyeba ndenge ni bo fonctionnera na wenzo.
Bon, merci pour la passing parole. Wenge zala ngo toujours teka malgré espace za muke awa. Leur côté gagne za passe mbongo za te. Bad ba zo kota te pona ko somo bilok. Mbongo za bloqué na mboka batu toujours mona passe awa bilok zo tambola te. Na yango to ni to e baba difficulté ni bozo rencontrer na kata wenzo. Bon, biso wa tozana problème moko kutu tozana ngo awa. Biloko zo tambola te Congo na Maluku. Ba uto tinda biloko ebele ba camion ba ya koteka awa na kada zigida. Or ezali société sengeli bango ba luka isika na bango bien ba teka kuna batba ke no somba me bango ba uti Maluku. Ba yeti na wenze batia biloko ba teka na wenze isala makate. Lord biso to sengi depo wana kut ekangama. Biloko na bango bazonga nango na Maluku bien baluka esika mo musika ya wenze po bato bake na kosoma kuna na biso ba detan na bata ba grossis na nin ba toko mo soma esika mo ke sala kate bango baluka depo na bango kuna musika ba tie alors biso to kene kuna to sombi to yoko teka na wenze po to zwa pe moi quelque chose likolo yeah yeah wana wenze zo teka na se. Bon, biso bato to teka ba detan ya moko moko to teka ndenge nini. Moi ezalite. Na yango to ki ko eba kombo ya depot ya ngo to entreprise wa zo sa mamba bon. Bon, ezali Siforco, ezo uta Maluku, biloka Maluku, ezo uta Maluku. Compagnie Egine wana Maluku nde me, eza Siforco. Na yango etan moteki, lilobani oki ko loba na gouvernement concernant situation bozo vive. Alors siko esengeli Batia bat na bat ne sika na bango. Yes ali izin batikala ne izin ba siye bat wake ne kosoma kuna olieke baya na ngwa gouvernement asala tu atia mut na muna place na ye ne sika na ye na ndenge sengele kosala. Merci papa. Merci beaucoup. Ndeko bonjour. Bonjour. To kiti lelo na marché ya Zikida précisément na pavillon ya mabaya pour na ko échanger na bino ba teki ko ye ba ndenge nini bozo évoluer na wenze na bino. Bon, évolution vraiment par rapport à l'année précédente, évolution vraiment est à bien été. Évolution est à vraiment bien été. Tu as dit que tu as difficulté ni besoin rencontrer dans le cadre de la Wenze. Premièrement, les difficultés, ils ont un nous achat. Pour nous consommer, ma baie a toujours une difficulté, ma casse. Ce qui est que consommer place bazo ça dans été au moins environnement a bloqué dans été nini. Tout ça ezo matisa un peu ba prix à biloko tozo mona pe biloko stabilité na prix ezate okoya lelo sombi na biloko na prix mususu okende ko somba boye oteki biloko na prix mususu ozo kende somba oke kuta prix mususu ba biso ke environnement e boyi ko bimisa ba biloko donc ba difficulté est énorme mususu sur le plan financier vie économie amboka to ebi ke to uto passé na événement moya COVID 19 et loko wana vraiment kiti si par terre ba vente na biso. Na yango ndenge bozo somba ba prix na bino emati, sûrement bino pe bo mati si est-ce que ba bénéfice bozo récolté? Ezandenge zaki liboso to mo koko so ekoti. Non, les bénéfices ne sont plus les mêmes. Les bénéfices ne sont plus les mêmes. Oui, biso ki difficulté zali, on se contente na mo moke ozo zoa pour na ne fût que aussi venir na ba besoin yanda. Mais ndenge zalaki que ozu bénéfice mususu okoki ko épargner vraiment difficultés énormes. Nango étant vendeur puis commerçant, lilobano yoki kozani na gouvernement concernant situation bozo vivre. Bon, compte tenu ya biso to ebi que échauffement climatique surtout biso ba toa boîte aux en difficulté parce que toza premièrement monde déjà ko attaqué makambo ya climat. Toujours subir bah effet de serre bah moi ma casse ezoya parce que la couche d'ozone est à diminuer to ebi ke ba bazo bundisa biso pona wana pona ko boma banzete c'est bien bon mais bah difficulté penza ma casse ezali bah étranger bah étranger bah comme ko tsa banje ti na kati ya zamba ko kata nzete na ndenge na bango moko alors l'air bazo kanga bazo kata banzete gouvernement zo attaquer bangote
le gouvernement a attaqué bato bazo bebisa nzete makasi azwa kolanda babiso tozozwa ya banzete moko moko. Alors pour na ku faciliter biso tâche makambo environnement, il faut ba alléger situation ba landela mingi na forêt équatorienne na bazamba na biso, comment les Chinois, les Libanais, les Indiens bazo kota na zamba bazo kata banzete pour na ko exporter libanda ce botali ba conteneur e bimaka libanda par rapport ya mabaya o biso to utiliser kana kati ya ya mboka pona kotonga bo mona ke libanda mabaya ezo bimebele par rapport eza parce que ba étranger bazo kata nzete belé koleka biso mais biso nde muto ezo sibir siko ba ba attaque ya ya l'état par rapport ya ba étranger, c'est là vraiment la grande difficulté. Merci. Ce qui toki koyeba kombo société nini o bazo sala mamba bon. Dernièrement, tu as là qui si Forco. Ils sont sous la société Moko. Ils sont en 14e rue. Ils ont ben aidé. Il y a ben été. Donc, Babilo Kopenda bazo bundisa biso. On a même na wenze kuto baya kote la biso biloko. Tozo comprendre te biso tozo somba ben été. Au cas ici. Mais mutu oyo azoza la na nzete mususu azora uta raso ina nzete wapi azote ka moins cher par rapport na yo. Donc le bas difficulté vraiment en Wana, c'est parce que biso toza plus attaqué bango bazana légèreté ko sala. Merci beaucoup. Merci bien. Pavillon mabaya pona ko sola na bino ba te ki pene koye ba ndenge ni bo fonctionnera na wenzo biso tozo teka mais tozo teka to boko la bana biso ko lia na wenja mabaya fifo ska ko tia na wenja mabaya tozo teka to teka lisusu te biso to teka neto vive ndenge biso na bana balonga biso wenje o eza okufa po ye aza mbonge bele biso to bungera bongo. Na yango na ndenge boko mo somba en détail si o mabino pe bo matisi est-ce que bénéfice ezan ndenge mo to mo koko se koti mo koko se koti po ba o ba koti mo koko se ba makasi penza to resi susute eza passe pona bango fo ba longwa. Na yango etant mama moteki lilo banu e kozani na gouvernement concernant situation bozo vivre na biso mama moteki o moni biso ye fala kende na izini biso to la na somba kuna ayiko ya ko teka awate to resi na yete. Merci mama. Ndeko tokiti lelo e pona bino bateki na pavillon ya mabaya pona koyeba ndenge nini bo fonctionnera na wenze oya zigida. Bon to fonctionnera na wenze zigida to zalaka na biso bien to doko ndeko somba biloko na biso na kikole ndenge to somba ka meto yo koyoka izini moko bo sifeko to komi kwa kotika ka mabaya paksi par là moni ke to telemela ki yango to ndenge petit na commune po azo kase sko biso ba to somba ka ba pièce bango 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 ba siya ka ba gros. So biso batokenda ka mwa ba pièce to somba mwa ba pièce moko moko poto debuye na bana to koyoka sifeko ayoko zwa wenzi oya kabinda a poser a exposer mabaya naye moto mona ke zama beto ndeki na komi e pa chef a komi ki mo pa yaki abi a pèce bango ordre ke balongola biloko na bango bazonga na maluku place ba utaki na yango na ndenge boko mo sombi na ndenge boko mo somba kala si o mo bo matisi pe ba prix est-ce que bénéfice ezan ndenge mo to mo koko se koti. Bon, bénéfice, c'est ça que par pièce, nous sommes à Moko Moko, tu as bénéfice 500 fois, 1000 fois, 800. Tu as bénéfice de. Et tu as dit que tu as gouvernement concernant la situation que tu vivre. Bon, le gouvernement a stoppé Kaka, si tu as dit que tu as besoin de son bagage, tu as besoin de son bagage, tu as besoin de son bagage. Merci. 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 Maman, tu quittes le lot na wenza zikida précisément na pavillon mabaya pour na kosola na bino ba te ki pe koye ba ndenge ni bo fonctionnera na wenzo. Likambo lo beza te to zaka na pasi pe mawa mingi komona société munene lo kwa siforko az eza société a mindele ye jamais akote ka bilo na détail. Place neza na maluku biso nde to kenda kuna maluku to son biloko to ena ngo awa to chepo bana biso ba vivre ye alongwe na maluku kuna ye awa ye ko cha depo ka place biso to teka loko mbamsu na 1000 francs ye azo teka loko ana na 500 francs tuna biso ba kriya ba kolanda biso ou bien bango ba kriya nyoso ba keke pa na bango ba komi ko teka ba ozo mbongo biso to ko vivre ndenge ni na bana biso botela biso likambo e ya koloba mingi zate. Botel abiso likambo to lingi bango awate bango baza mindele basuka kuna kuna nde to somba biloko kuna bazane espace munene na kermesse bacha biloko na bango kuna to kende kuna to so biloko kuna to ena ngo to eko cha po bana biso ba vivre moi to vivre ezate wenje ekufi. Merci mama. Merci ya kolobakaka yango wana mbote mingi ndeko
Tokiti lelo na wenza zikida précisément na pavillon mabaya pona kosola na bino bateki concernant fonctionnement ya wenza na bino oki ko expliquer biso ndenge ni bo fonctionnaire na wenza bon wenza fonctionnaire comme ba wenza nyoso d'ailleurs ezali bena wenza te a vrai dire ezali ba mapango ya batu nde ba tiango disposition ya batu bateka mabaya fonctionnement na ezali wena biloko na yo otie oteki ozumanda bénéfice voilà. Difficulté ni bon rencontre ka na kati esika. Bon difficulté ya liboso eza au moins tellement espace la moke. Mutako na mabaya ebele esika ko tsongo ta musu ozalate. Et puis musu su e mo bakulu na pe bo te gabaye ba tie mbutu. Donc mabepe koti. Na mo mi bibi na mabutu mo bile ko bunga voilà un peu la difficulté tu. Na yango liloba nyo kikoloba na gouvernement concernant situation bozana ngope alukela bino mo solution concernant espace. Bon, l'autre bosa na gouvernement za ke ce que espace o ezali munene apesa biso pote te ka eza malam. Mais à renforcer peu sécurité dans la police. Surtout mingi mingi na butu ba mami ba ka teki aki blogela yango moko na butu ba kono ba ko zwa. Donc insécurité à côté wana. L'autre bosa na gouvernement za ka bon. Merci ndeko. Assez. Cette émission est complètement terminée. Jemima Bulumbu était à la présentation depuis la commune de Kinshasa. Vous étiez nombreux à nous suivre. Merci de votre réelle attention. Merci également à Badjo qui était derrière la caméra. Restez branchés à Congo Buzz Télévision. D'ici là, portez-vous bien.